Donc, le groupe Kataki n'a manqué a respect et a montré à ce Mais moi, le comportement, ça que dans le groupe sans souci parce que moi, je suis qui est Qu'est-ce qui a fait un moment beaucoup qui a, un pot, bah, VHS, il y a un peu, et puis un moment vous disparaîtra complètement. Qu'est-ce qui avait fait que Bolímo bongo Papa n'a pas tard ni on sauté basse engin à tout n'abino on Bonjour bonsoir fidèles amis internautes, bienvenue dans notre émission et dans notre chaîne RDC télévision Lumière avec votre présentateur Tonton Junior saoulou votre humble serviteur. Lelo nazana Essengo Makasi, kasi makasi penza ya kuyambila bino invité na Moko pasi pona kasi papa a opportunité, Lelo vraiment te discuter un peu naye. Alors, invité, Nabiso et Zali Bongo, Papa Ngaloufar. Papa Ngaloufar, grand artiste, et puis, la grande star, il y a théâtre congolais. Et puis, Azali vraiment publicitaire, tout le monde y est, bipay, publicité ba nababab publicitaire, badiaming, ba publicité Bele, belé, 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 Et puis, y'a un lelo, à tout le Bino bateau, boulela, le prince du rire. Babi, bakanga, qui les du Rire, Papa le coulis, Papa Alors sans plus tarder, mesdames et messieurs, je remercie l'équipe technique euh, Papa Trésor qui est derrière la caméra. Je n'oublie pas de saluer aussi Zadio Zadio Congolo et pourquoi pas Maman Leti euh, là où elle est en France. Big salutation également à tous ceux qui sont déjà abonnés dans notre chaîne. Je salue Yagindi solution et pourquoi pas à Jean Claude Mokonzi Big salutations également à Yamirei Pakave Et Vanessa Kalembwe Et bien pour terminer je salue aussi Blaise Siangolo Et Mireille Mola Clarisse Mafuta Kimazorza, Kimazora Kimazora Excusez-moi Et Francis Kongolo L'heure est venue pour nous mesdames et messieurs De découvrir notre invité Sans plus tarder je m'en vais déjà lui saluer Je dis bonjour Papa Ngaloufa. bonjour euh, jinor weto euh, ngai osali ngai surprenant oyeiko surprener ngai bon ndenge kaka ayebisi bino nazaka euh, difficile ajuindre te mai vin fisile mo ngai makambo abatv vision o,

gu ya art eutaki papa wapi epuis nani oyo ainspiraka papa avant tout mpo okoma artiste comédien acteur ya monene boye <laughs> <laughs> wana jeudi il es 19 hu radio marka radio moko ezalaa na kisasaka akomo na yango toule yo il fou landa bapapa maboke ngaliema papa molangi ya pembe mpe ansona mama waso bamama impala bazala nauna bomoi tokuta bavie mosasadio azala nauna bomoi toyoki bango soki toyoki bango jdi vndredi osamdi ana here ya pose ya weekend ale tobandi kozwa basobriqe yo ozwi oyo yo ozwi oyo yo ozwi komomoto ale bobandi komekola mokemoke oyo bino boyokaki baphrase comique so, wana banyonso donc pose eutaka wana eye bon na bomwana nyonso lar moko tozobosana na biso ler moko okoti nayo sport o football okei obeti basket e, osali mwa judo osalimwa karaté mwa chik mpe mais curieusement vers les années 66 laire na 74 nakómi elenge mwinda. bon, na na, na, ya mwindafumena ifout koluka une aktivité ya kosala na parwise na ndeolo ya formatio ya bajeune nayaki kozwa optio ya kosala bagroupe ya théatre na kati ya bilenge ya mwinda ya paroise st pol donc a partir ya wana nde eloko oyo ezalaki na kati na ngai ekolaki baoyo batalaka théatre ya noirit où tout cela qui est dans la salle du peuple, dans la salle où tout est là dernièrement, ah ouais, papa, c'est si ma rôle, tout est ma na salle na. tout cela qui est VSD, vendredi, samedi, dimanche. Cela qui est à la place, il y a que les cas exactes. Donc, nous avons parmi les acteurs euh, principaux, nous avons joué le rôle de commandant à la rébellion, où il y a ba, Babou Maka, sœur Anwarite. bamamalo ebele basango ebele na suka nago baztnmomwana ya mokeboe okeki koje role oyo diret parcee tozalaki na bato mpenza bautaki nana kisangani période wana koté makambo yango elekam tuas jue textuellement ndenge komanda oyo azaki kocondwire rébellio wana aba rebelle wana ndenge azalaki et ici c'est ma shalom non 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 je vais pas te voir je vais pas te voir toi vraiment c'est comme tu tu étais là mais je n'arrive pas à comprendre tu es né où non non voilà vraiment euh, une très belle histoire mesdames et messieurs binomombo zolanda bomundengeni ni papa ngalufara incarnaka incarna kati ya pièce wana ou ya sœur Anoirite tina point que ma sœur a moni vraiment que papa zaiki la réincarnation ya commandant oyo a faire souffrirka la sœur Anoirite moye bi papa junior mboka na bi solaire moko entre nous les artistes tolingana kapendate euh kulotu eu nangai de... euh Azaki kosa la émission ya variété samedi sa euh, le vieux le koukouna kayum bibe ya kayum balinga la film à noiri tout le monde ki ba, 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 vieux bouchoua, bakteria, minene ba ke la film kote abato basimba simba ki, kote rebellion et simité. le vieux kayum babin abango mes frères je n'aligninatanga kombo ya ce grand cartel. te ye pasali soustepé à son âme euh...

mpo voilà, euh, na kaka lokumu ya cinéma kongole voilà aspect oyebi ke elogo na oloba lelo okoparcourir na yo baémission nyonso nasalang amysti papa ongalu papa chico oza na bacaskate ebele papa chico en tant que publicitaire euh, oza sous danseur oza vraiment amoureux ya sport namona oyo na baanimation na, ba na fore internationale

tomonaka na pièce moko boye bojiaka na papa mondangandanga ezalaka so pièce nini ezalaki lokola na plateau na scene boye aezalaki makambo nazalaki kolonel ya force aérienne alors ye lokola azalaki mwa atety ngai nazalaki kolonel ye azalaki moin gradé aza kolinga ya kotosa ngai te cett Dans le cas de groupe sans souci, hein? parce que dans l'histoire de la fondation de la groupe sans souci, Nazali parmi les co fondateur Parce que le fondateur de groupe sans souci reste Papa Molinga Kimbantseke. Il est en train de est en Il est Il est en train de est en kimakina poto kimbake azongi aye komona lokuli abo apesiy idé wana lokuliabibmoi jesuis dacord mai vavoir al na ayebake okay, ba basi basoolaki na lokuli nalobi naye te nga aza daord keemona lokuli kao d wana no oh, toke komona mamashao donc ntango euh, tosilisi yango tokii komona mama chaco mpe andimaki koakompagnye biso parmi mapièce na biso ya kielesorcier levieu edinge moto na ngenge ajwa donc toza na kati wana eza euh, na seur moko mpe azalaki kojue na biso wana aota na grusalongo kombo na ye ezokima ngai mais tout halong ya uh, interview soko eye Euh, nakoki kopesa donc omundanga euh, nda angai kokuta biso na groupe sant souci nga mu nasalait mm. ngamunasalaki test bon soi motu aza su te na mabe na ye mm. eh, pe, ke, euh, to, to na malamu tokolobaka malamu donc moto nyonso aza na baerreure na ye me mwa acomportema na ye mpe esalaki ke biso ya mosusu totikanano groupe san souci parce que mwa monɔka mboka ekotaki na kati mm. Eh, metaiaaetaina kati, eh, <laughs> kati. Eh, yeah, donc eh, yeah, wana na iellaiel ekmakotia bato mosus baalse lais mpo mala moneneoncs alors papa tokoti sikoyo na le prince du rire bokanga kinshasa awa na bapasteur na baniuf ya lokuli Et tout, il se le prince du rire est se créer. Et puis, affinité nayo yo na Et le que c'est Ah, moi, je junior, euh, parce que vous êtes des journalistes, vous euh, avez Information vous d'abord. Donc donc ça dit, vous en fouillez l'information, ensuite, en ensuite en vous avez biso na defe lokuli pe ya sonam très sher frère tobanda nanu bomwana esika moko kobeta bale ya footuball boyo esika moko meme azaki matumoli oyo omona nau te omwna ntango so abeta oh bato akulerea mabele ya sm poler ana aza pembe makasi mwalae moko so match esili atelemi penepene ya porte école ymba pipoolemondele ah, madesnaolande so so na mabangaa atooanaoalulya tobeta bo tobandaki e na bomwana tokabwani makambo a bachik tokutana kaa na bavacance bavacance apak bagrande vacance esara kele ainabandakaraté

Bokoku, maintenir. Mm -hmm. euh, le prince du rire, il euh, le a Alors, succès fou, wana, mais qu'est-ce qui a fait un moment où euh, bah a un bino VHS, bino, et puis un moment où il complètement Qu'est-ce qui avait fait que, si tu Bongo papa, na as un star, tu as tu na un euh,

Je te salu enpassant grand mopau nkombo ya ve na ngana ezo bosana soki ampenzanaabengaka eechle grnd chor nzambe ezongisa kombo ne enokiko mpo mm. nakobosana te akutana na biso na kingabwa makolo mm. moi mm. atelemisi motuka abemoni sikoyoi tala ndenge bozo souffrire bino mbale nakutani na bino na kota royal bomonai nga te na double bino mes nakokuta na bino sikoyo na wana tokokende kota bracongo sponsor ozwi wapi motu akosoutenir binozi tkm wana ozkota ton tobundi tobeta deux ans ya kolala na biro a reception ya tkm mpo bazwa bino bato bazobano jé remercie oussi uh, ya enene uh, levie na ngai jean pierre kibambehintoi c'est grâce à lui akei amoni dg oyo ouais, azali actuel dg ya cmbdg sikoyo moe euh, toussin tousafufu mampaka merci à toi également euh... baconseil na yo pe maman yetwamo donc, euh... donc euh... ayebisi toussin abi ah, moi je connais le talent de ces deux ans donc lheure la chance ettu verras

na vi ya makambo lokuli azalak avivaki période moko nadidiyaki y e, uh, pièce wana yango totransformaki aye kokoma parizien refulet puis toyei e kosala mirwir lesde piècela bato abandi mwa moke komona biso ntango tosali bolingo ya sika ekolo yo te nakomi kofanda na, na mololo ekolo yo te mofude yo ozenani mofude ezenani okokoma manga ya kotela bala babiloko oyo tobandi toyei kokende na biloko a wana ya bolingo ya sika après bolingo ya kosika junor bandeko nago osi omona yo ozokoma piɛce mosusu na ndako ye mpe azokoma na mark na ye tosalaki constat bienke so, kombo na biso bameser constantin te mei tosalaki constat mpo baconstantin a ezolie bango na nkombo na bango mosalana bango kokonstate tosalaki konstat moko na balabala kaka ya bango wana nabaraka kobanda na venu euh, itaga tito kombo na wulleri 130 église 130 chaqe après t portte sikoyo epesi biso confusio tokomi awa baza oloba yesu azali awa yesu azali awa yesu azali awa na biso kuna nkolo yesu akomi nanu te bandeko bosi bolembi topusana kuna azali koya mwana nzambe siku tutuni totelemi na kati kuna azali koya awa nanu akomi t balobi awa azali znn ifo eloko tokreeliango eloko omoni te konfusio okomi na t place

tango mosusu bozalaki bafanatique na bango ndeti moko nga pe na banda k kolinga mingi nzaku mponda namonaki uh, autaki kotika biso azalaki mpe couturier ntango nazalaki kokende yina na kasai wana kabambar nabandaka komona ye wana alors uh, merci na fabrice dour nalushi de la part Yazadio euh, tchabola euh, fabrice mawete également le mondialiste na paris big salutations à toi darvina kaja na paris euh, couple Dolès mbimbi Yves botale Bouse congo alors merci na Londres, na batutu bazulanda maman Bili mukana ong na BBV. ozulanda bisso na banzo C'est mingi na le prince du rire ndenge papa galvar à zo na ba question na bisso lelo Tantine Mejé, euh, Motemaya Maya, Papa Soumboul, Kunana Nantes. Grande sœur, merci pour Nabakado cadeau Merci Naya Mejé, euh, vraiment 18 ans. Depuis 18 ans, Azala Naliba le naé. qui a 52 ans. En tout cas, Azala, exemple à suivre. Merci à Serge Touzola en Afrique du Sud. Ange Kilunda, Moutonatembe na Paris. Et na Nancy Lisanga na Allemagne. Oyo, Azala, vraiment, Motomoko, Tobin, Araba, bienfaiteur. Mais, tout continue, dédicace, avant la fin de l'émission.

alor ndeko oyo azalaki kosunga biso na koteka badvd banini mwa dcouraeme eaomwa bae mwa bani mwa koa bnyoyeo aa abandi na bino na prince du rire azwi mbongo amoni sikoyo ebino bobandikooma mwa ein abosani masolo bozalaki na yango na ebandeli acree groupe oyo aye

donc groupe ekataki na manke ya respect ya moto oyo azalaki e, koproduire biso jusq'aujour d aujourdhui nde nazoloba atikaka na iongo At, ya 1650 dola nde nazoloba mpona kotanga nkombo na ye teakosala lokola publicité ya mabe ye moko place azalakibikinodwa 1650 lotii ndege lokuli yakoti mabele nzaku mponda koti mabele mk akoti mabele bbongo t yodonc ngamoo nabelaki lisusu makasi mbongo wana Donc, sumakas, mouna mouna natikala kozwa te ayawa na 2007 aye mpo to reprendre entoukas toosololaki mpenza malamu te mpo na ko reprendre groupe eyei kozwa mobulu apartir ya eloko wana tomema bacteur tii na duième rue place azalaki kofanda na, na hotel wana pe aturnam e, mbotaedi nzako mponda ye moto azalaki chef à groupe baacteur basalaki kozela ke yaya na vérité baye komonasoe vérité oyo oh, ye chef à groupe aeooiooacrede mu na kati ya rmo wana euh, après c'était le départ ya ye defin nzako mponda defin k Euh, tono, Mbondo, Baye ko, ko Junior a sali déplacement en Angola Mombongo a Angola euh, Angola, à Londres que je salis en passant et Zoua Arlette Zoua à Paris merci ma fille pour oh, Ongyo so sous pour la père Noazala, Nengyo vous un souci à groupe Moni c'est également à Bruxelles e euh, oto tumbi na etats unis akena kontinuer ba kou na ya mais si na za sire lero akou munga ngamnen donc euh, voilà un peu des cadres son ko bungana biso ezala ki du na ba producteur omoni moussa otoo sala nani junior so ki retour -re ezate elembissa elembissa makase je vais dire que ana mosi o sarabana bana bazotanga zofutela. donc babilokoai nyonso santé eza na kati kofuta soa prodire aa mpona lniooserir aiseri narien yango esalaki vraiment ke même tye avant ndeko lokuluatika biso baproduction ya poto mpenza conenu yaka osoolana ngalfare rien Il paraîtrait, je ne vous condamne pas. Réunion récemment à Porto, producteur aboyait to bois que ça est. Toi, produire rien a pris en zonzing. Tout ça, ils ont commandé ma ina mais personne ne m'avait approché, personne ne nous avait approché. Mabe, belle, mon toubabau, quand on a approcher c'est pour qui a approché Papa, on galufar, ou exigeant, où Est-ce que si on benga, papa, on galufar au soleil, on peut négocier? T'es donc, euh, bah les ont dit, en tout cas, faut ça la très attention en haut. Alors, les lots, comme a déjà à émission Nabiso, papa le retour du prince du rire, wana public Nabiso, bah, où tu on a pas à Kinshasa, n'a diffusion dans digital Congo, et ça, tu vraiment, euh, preuve à l'appui. À l'appui, tout le monde retour. Il y a le prince du rire où il y anciennes images, tout recrutement et alliés, tout bozo organisation zandé ni papa. Et puis il est motivé l'organisation vraiment pour que aux ongles sous sur la scène. Il y a un journaliste, mais tout le monde est en les de se faire. Il y a un télévision. Si on a dit qu'il y a un motif parce qu'il faut toujours à la télévision pour battre à moi, il y

oyebaka histwire oyo esala e, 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 ba artiste minene ya e, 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 nani bayokana te donc euh, levieux masumuna de fin en souci ét autour de, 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 de makaya hein? makaya leki nanga makaya mm. nomoni kolongwa na ye pa boye akende paboye sa créer de histire mm. alor biso tolingi mpe biso moko oyei na yo yebisa ndeko nayo alingasatat aya ndenge azali biso tokopesa yeforme soki aza nango na makila si mwi eza ebele akotakata na ye donc recruteme ezosalama nayngo mais yonsonaa besoin naoya kointerpreteeyo oyaa mpo nayebimaasina yooomanabisokosalabongo okay. mm. apuisoyo bamonaki ngai epai ya w12 jesali na londres w12 kua uh, nzambi bamonaki ngai epai yaleki na ngai coté gauche roc bodo Donc bah, on besoin bah, continuer qu'au des de dans n'engage pièce depuis on a comme 40 ans il a carrière j'en ai totalisé 43 ans de carrière na fin, le 26 décembre ah wa, na profiter de la mission. bacardot il ba, y a 43 ans et non quand t'as euh, la gros l'amour na aussi pele macass donc pour na relancer qui talent ils arrivent tous continuer former le recrutement. Izali. Lentement et sûrement, nous arrivons mesdames et messieurs à la fin de notre interview où il y a un Papa Alors, Papa Ngaloufar a sa son numéro de contact parce que 43 ans, c'est un décembre, mais il y a bonne fois, il y a eu un bienfaiteur, il y a un soutien, a eu un support d'un artiste, il y a un bon et c'est lui qui a contribué. Donc, aimons-nous vivant, Papa belité à Senghi S.O.S.T. ou à là ou quoi que ce soit, mais ils y a eu fêté. Euh, Bambou bambula nyonso ya musala oyo asala totale to sepela nango etikala biso bah, souvenir na mémoire donc euh, je vous vraiment je vous demande beau soutenir vraiment action oyo bo banda déjà ma ba, contribution na bino et la décembre alors numéro 1, contact papa pour na batunyo so ba go, na munyo na whatsapp papa chico très jeune toujours dans l'esprit papa <laughs> oh, bah, chico numéro de contact ah bo le au monde des huit développer vous

nimero na ngai ya whatsapp eza kaka oyo wana ya plus 24381 81 91 n7 merci merci mon fils ala le docteur merci mpo na rapel omoni makambo soko oboti bana babona ne oyo eza tosepela bonane bonane nzoka ezosala makambo mais nakoshite wana lisusu mpe napesa bino e mwana ngamukona linga re mingi yeje nyoro fali ipo banga benga ke fali liputa na ibiteso leko ni nalinga kana ve tangwa bandi premier album na isa akinda kimi moto afali e mata e mata oyabango ekita ekita nzamba matisi moto naye nasuka bandi su kolela mama na nga ye napeli motosikoyo yo osengaki moto na yo emata ya baninga ekita nzambe atomboli moto bandi kolela lisusu amanapourqui vouloire une shose eson contraire Donc vous constatez, vous remarquez, mesdames et messieurs, que nous avons un artiste sur ce plateau. C'est Papa Angaloufar. Donc je suis très ému. Donc il y a du rire à mort. C'est pourquoi Fougoupoinez a toujours le prince du rire. Alors Papa est relation. Bah Didikas nae na bato nyong va dans le passé, même pour maintenant. Na relation na Papa te est moins instant à

Yeah? mw hemise eyaka mwa pantalon mwi hasette tanourae nzambe abakisalbeleebeepui movoisin de lécole loren mayembaamiito na suise na, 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 na mbutamtu kabongo eorge eaamwasi aema matondo aei mbot na papi mosui na londres Uh, lukelanga engambesa o asoba nayokaye te naomonay te ayokanaka te etabe mpe oza na londres uye a ndengeoutanaana papa naybike motma esalaki pai mingi oimaad abonaétatsuis apesi mbote na mwaanangai feroce molote mwabi uh,

Numéro Yangwana, s'il vous plaît. Rappelez Kakangai, Toro kaka na Sa, Mboka. Beaucoup de coups Mais je promets, junior Asuka Kakangai, na bengi Osa, la émission, L'heure tozana répétition, Boumounape Bilongi Asika. Hein, kana, chaîne. Chen, euh, RDC Lumière Télévision. RDC Lumière Télévision. Bon Prince, je en pleine répétition. En Sabino, Bilongi Asika, pour. Bo, na Merci, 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 merci. Naban Zabosépeli, y a trop, il y a trop au monde vraiment que recherche chez Saléma N'a kei penza ko kundola nabokasite à maman Leti euh, maman Leti, au moni vraiment que euh, papa ngaloufar yé yo mission accomplie. Merci Yamege encore une fois, papa Soumboul, Jorma Palata, Julien Kinzonzi, Karine Mbalena Londres, Tonton Raph Luzaiadio, Armi Malwavengi, sans oublier papa Simon Malwavengi, et puis euh, ONG BBV, maman Billy Vumokabik, salutations à toi, Nancy Lissangana, Allemagne, euh, Davin Steve, et pourquoi pas Ange Kilunda, Serge Touzolana. Merci encore une fois. Na Maman Zidane, coordonnatrice d'un bisou émission. Merci na Fabrice Dour, na Lushi. Euh, Fabrice Maou est également le mondialiste. Euh, Darvina Kajan à Paris. Couple d'Olesse. Mbimbi, Yves Botale Bouze Congo. Pépé Tazi, le meneur naturel. Big salutation à toi. Hermen Kaba, Diego Musique, euh, euh, Titi Kalou. Oh, Hermen Kaba, petit frère propre. Hermen Hermen Kaba.

mwana lemba mm. mwana nangai namemaki leki na eror ero boko bokore a leki na erore bokoli Eric Divita, Eric Divita, Luka Makambo, big salutations, Nayo également, euh, maman Géraldine Suika, on te salue, maman Monique euh, Malou, Ilunga, et pourquoi pas, la maman Flore euh, Kabuya Kamonia, Topesi, Bangu Nyonso, Mbote, Nabatunyon, Nyonso, Nyonso, -so -nyon Balanda Kibiso. Alors, euh, pour contacter toujours votre animateur, So Bozalipe Nabartiste, so Nabino, Obolimbo, faire connaître Bango, Nakinshasa, contactez-moi personnellement aussi au plus 243 81 013 20. 82 82 plus 143 81 013 22 82 et les numéros de votre humble serviteur tanton géant le saoulou et c'est mon numéro whatsapp on va se retrouver au prochain numéro mesdames et messieurs avec un autre artiste vous ne serez jamais dé déçu j'ai dit au revoir à papa Ngaloufar au revoir bye yo. Check. etondi na nzube nzela nakotambola mabaku ebele batielinga mitambu balingi na kwea nkolo ngai moko nakokoka te batielinga mitambu balingi na kwea na, na makasi nanga na Altyazı ekokoka kokausa pinzoli ya motema te batalisinga bisengo ya mokili oyo ngai na boyi nakangami na yo bisengoa solo se na lola batalisinga banganga ya mokili oyo ngai na boyi nakangami na yo ngama ya solo seo wasia elongo na yo mokonzi elonga eza eza na ngambo nanga ngambo nanga moi eza na yo kokokokozanga yo na bomoi ezali kufa Iwa Eikona yo nai na kolonga nai na kolonga